Bonjour, bonsoir. Bandekonangaï Konangai, Ba Congolais. Partout où vous vous trouvez dans le monde. Toi comme d'habitude, Soki qui est vous allez dans certaines communautés de la Congo. Dans la Congo, locaux la Batunyosso, ça laka. Juste pour toi, la catopéisme n'a pas aidé. Ton information n'a pas cambriolé car la communauté. Bandekonangaï Konangai, Ba Congolais, naieawa. Juste pour correspondre, mon amois sur Michel. na problème asalaki na uh, mwana na biso gladis gla, naye kopesa ye ko répondre ye par rapport ya vidéo oyo asalaki epas ya lamarein après avoir fait sonacte son, son l se perme a a vraiment se permet de passer sur, euh, sur, une, mission, sur une mission pour que araconte biso es betise les mensonges pour à raconter puis son mensonge hier elle est vraiment au show et eh, le coin les enfants no montent puis son sotoza qui vraiment est na na vidéo wana il y a comment mutakala ya jeune fille wana et puis euh, je n'ai pas compris na na kota na kuti euh, la marine azali là il dimanche et puis euh, na n'a ngona zomo na oh michel ye le, la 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 même femme qui a qui a eh, séquestrer notre petite cladis l'équipe pour nous raconter des bêtises donc elle vient de passer à une émission chez la marraine juste pour nous pour nous mentir donc monie Michel biloko gnos oh raconta que pas à la marraine de la marraine elle a mensonge parce que il y a aussi les si que qu'on des mensonges nayo directement vidéo monsieur Swellandi oh yo a bas salakina nous Pona, pona, pona fi, fi wana clads video ebimi yo olobi epalamarene dimanshe wana tia vrament insisté olobi osimbaki mbeli te ozalaki na mbeli te oyei kobakisa olobi moboyozlinati ya ndau te osimbi mbeli te mobalina oyo azalaki na kati ya ndaku te obungisaki no telefone makambo nyonso wana misato olobaki wana eza lukuta ce eh

Après avoir copé sa biseau-mité, ma passe au Pépé sa qui bissoi ana. On vendit pas n'ayote. On l'a qui na émission pour gens, pour, emission, pour nous mentir encore. Donc pour pour mentir toute une communauté. Naébité, naébité vraiment tes ceux qui vraiment osali congolais et à et à côté. Il y a parce que une femme congolaise c'est une femme respectueuse. C'est une femme qui qui, euh, qui n'est pas comme toi franchement. Naébité. soki omoni act s si elekaki olobi oh, jeaidna je eh, bat oyo balingakiol balinkibaliba ma ngactanomonic jendêmeasmut eh, ayaki na ndako na yofi wana ayaki na ndako na yo oza marie soki bozo raconte epui eh, eh, ya dj kiteoutie a Que, toza vraiment euh, basia ndenge nini etpuis c'est pas les homes ya des femmes qui te, te soutien eloko ezokamwisa ngai parce que biso tozo condamne teke ooza parceque na o comprendre batu te batu ya des congolaise que parfois moi je me demande euh, bazo vivre na monde nini nous on ne condamne pas que ayaki pas nayo ellafar Mais tu dois connaître une chose, erreur à cela qui peut-être t'est devenue chez toi. Mais d'être ta rivale, ce n'est pas elle qui a, qui a voulu qu'elle soit ta rivale. C'est ton mari qui est allé la chercher. Nous tous, nous savons comment ça marche. Nous tous, nous savons, nous toutes, nous savons comment, comment ça se passe. C'est les hommes qui viennent vers nous. Ce n'est pas la fille qui est allée chercher ton, ton homme, c'est ton homme qui est allé chercher la fille. C'est la loi de la nature. C'est l'homme qui cherche la femme. un homme marié qi se respecte un home fidèl akoluka bamakangu te donc ce nest pas amakangu de payer le pokace ce ton mari qui est infidèl mabelle ce ton mar uie infidèl c'e comme si oyo salaki ko humilier fi wana kobetaye ko torture ye e'e comme si ekokakitetitere De t'annoncer chez la marraine pour que tu passes dans une, dans une, dans une émission, dans une chaîne, euh, YouTube congolaise de la communauté pour nous mentir encore. Donc, tu as bâti la fille, tu as humilié la fille, tu nous as fait des stress que moi, je n'ai, le jour que j'ai eu cette vidéo, je n'ai pas pu fermer l'œil. Et puis, chez toi, c'est comme si ça n'a pas suffi. Ils font un peu de, un peu de sauce, un peu de dose. ti ajoute ta dose pour venir enoe no mentir le dumage obiki na omona ndiri naza na filme ya olold je suis dans une film a ça çapeu pas être une femme congolaisesa avec tout ce que tia fala c'et comme si euh, sifiraki te mpo otik, otika biso wana obakiseli biso siko mensonge Tu prends ton téléphone, tu appelles la marraine pour faire l'émission avec elle. Et puis, toute, toute cette, on a, on a, pendant toute cette émission, tu étais en train de mentir, de débits jusqu'à la fin. Donc, tu n'es criminel, pas criminelle, tu n'es pas criminel, tu es criminelle menteuse. Franchement, et une femme congolaise, j'ai honte. J'ai vraiment la honte. mecopineqvien d'autre pays africain lppiceass ontendonv a quad je leracnta euh, tot lemondetonn une femme congolaise nous sommes respecteux malgré quebandaki otaepau la période ya kabil mais une femme ws on éta respecté okoki kosalaba biloko wanaozosala so, t a eloko na naoxdéooo e, Tu es menteuse. Tu n'es pas que un, une, une criminelle, tu es aussi menteuse. Au lieu qu'on racontait, Bissot, dans une chaîne, la marraine, beaucoup de gens là, regardent cette chaîne-là. Beaucoup de gens regardent cette dame-là. C'est une dame respectueuse, tout le monde regarde quand elle fait ses émissions. Tu te permets de passer chez la marraine pour nous, pour toute une communauté. C'est comme si on acte au salaki ça ne suffisait pas. ifala nous achever notousla don oashevaki biso lisusu olobi osimbaki mbeli te osisi emission na yo video olobi video ebimi oza na mbeli na maboko taniseta copin tanise gensepas takila ka etesplier e mama soki mamaomba soki mamaomba

olobi mobaliayooyebiilaaiepitinsist e eh, ozalai osmbambel te mbeli ebimi na deuxime video olobi yomobali nayo azalaki na ndako te a vdeoo mobali na yo tomoni yeranchementangse mbeli emonani mobali na yo amonani wa fii wana fii wana soki taniesla ki, ta ki eta devant laie telemi liboso ya fi wana azoloba maomba ava obomaye obomananu ngai epuis ayebisi o toyoki mongongo ya mobali na yo abengi yo soki michelin vie soki vie fi wana arepete alobi mamomba papa tony azobenga yo toyoki pe porte efongwami ekangami tomoni pe ye ndambo

part britalité oza nango icriminalité oza nango obakisi mensonge omoni ndenge obimi libanda yaka lisusu benga esulamaren eleka video mosusu ekobima oboyaki otiaki emisapi te video ekobima ya misapi ezaliti ya misapi ezali omoni mobali na wana toni soki toni son wana aza motu ifo akta boloko na yo Parce que à salir loko babenga quand on à une personne en danger, il était là, il était dans dans votre maison. Oui, oh, mais parce que l'un a moni vidéo deuxième vidéo on je me demande, donc j'étais fouti oh on a pensé a mis, musique. Foutu, hein? mais musique, j'étais vraiment fouti hein. Maintenant fouti. Au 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 salé là qui biso le cambouana deuxième vidéo on pensa nasuki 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 nas, nga nga ivama mama roséte nasuka qui na deuxième vidéo na yo. bnamoni video na bino wana oyebi conkluzio ongai nazwi namoni ondire boza bakriminele ya lelo te náyo ná mobali na yo bosalaka bongo otindaka mobali na yo azwi mwana mwasi ondire soki bafuete na lopango na bino wana bibembe ekozanga kuna te ondire botundaka bana basi na, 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 na kati ya lopango wana parsk olobaki yango na videoya liboso olobi nakobanda kokanga bino moko, mokookomoko oyebisaki fi wana ndenge wana

benga lisula marin kende osala video yo okanisaki ookosa bato mookosa nzambe te omo ndenge nzambe abimisi oyo libanda omoni bino yo na mobali na otoni wana bolokaka okay, na ndaku wana bobomaka bato na kati ya ndaku wana ondire okay, ezali biloko okay, moko okay, boye yya bamagi eza biloko okay, okay. ya basience lt mobali n azalaki na kati ya ndako na ndengeozosala makambo nyonso wana saki bosalaka yango bafii ebele mpo motu oyo ayebi eloko te akoki kosala bilokown t epuobanaioa s ocetakanaye oztenaio aya na ndako na yo mama okangiye na ndako nayona mobalinayo te azalakanoybo ozln

obimisi obimisi yango avan servir motu oyo obandaki, obandaki, obandaki kozela ozwi poiso muke otie na kati kuna effore nyonso wana osalaki mama ya kosomba bafarine ya ba, kopate wana ya kotia kosomba miliki mi, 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 ya sika otie na kati efore wana e komonana lisusu te parske oyo acte opose na nsuka nde eyei kobebisa nyonso dufait kaka ya kotorture file wana na kati ya ndako na ye mama ebebisi nyonso makambo kutu ya o alali na mobali ya bato eza na sense te parceque nous on condane lacte lacte ke la dame aposé devant motu oyo oh aza na arme te aza na eloko te aza une petite jeune fille aza oki ozala mpe âge ya mwana na ye afandisi ye d ours azotorture ye kokotisa ye misapi fongola makolo tusa kokotisa ye babiki azwi mpe mbeli awanganaki mbelimbeli yango wana ebimi na video leasi koalamarena ma, sala vdeo mosusu saa video sa ewangana donc c'ecommesi video wana oyo etrmataki e, e, biso nyonso mpo na ye s'ecomesi ekokaki tee se ekokaki te mpona biso ifalaki abakisela biso mensonge asali émission tout àl'aise la j'accepte tosa jecondane j' accepte epuis j'assume epuis a la fin tu nou man tu amanti le début de l'émission jusqu'à la fin c'est comme si kobeta ye ekokaki te ifat bakisela biso eloko wana mosusu madame yo place na oyo ezali na bolɔko na yo wana, na bakuzini wana mpo ngai namoni ndeko loko, andenga, deko, labiso, mbali, so ki, bazana, bazana, na ngai osala biloko andengana nakokima mbangu epai bavoazin nabengi bango nakokima mbango epa bavizin naise bango bandeko boya kotalela biso naluki mwaya mobali soki mobali ne ndenge babaza na basianse na, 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 ba, na bango bakɔtaki yena mwasi mwaya apekisi eza te po kobenga ata voizin naanamoto akendei kozwaye naxi na, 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 na azalaki na moto abandaki kocate nayemobalinde wnasoin oyo a, a, azalaki wnamwanamobali mpenza bazotortu moto yo za wana namwasi bango nyonso fbaktboloko binoyonso bozalaki na kati ya ndao wanaboza basasibndeonmnga nazokondane nazo kaka fe wanae

oyo eloko esangisaka biso ezatike o mwanaaoy babomeli o mona te mobali oyo eloko esangisaka biso na mibali ezala bolingo bolingo soki pe bolingo esili esili okomi x yo si oyoki x mwana azalaka te x mama azalaka te ezatike o mutu wana oyo abomelaki yo papa o mama ata soki abomeli yo papa cepas toi kivo tefaire te justice lete ezali

makambo nyonso wana misusu oki ozala oza na raiso na yo ma okobebisa raiso nayo yo moko na suka bato yaidese bango wana bandimi kabila pourkoi parseke na nsuka ayei kolakisa bolamu bino sikoyo mama wana asa aai fi wana asalaki mabe toboyi te asali mabe asali mabe asali mabe ti chi, akoti na ndako mei sikoy eloko e, wana wanamama wana asali wana poazazlelazsengebnndetozodnwnitelayangopisoata azalaki na raiso nayers nyeebebaceee oyo apose no devkelkeki na pas drmena rien aza mabokoamp azleleaelimbiangi nakosalakngousz mpo mutu aza na kera akoloba ok mwana oyo asengi pardon otike ata ye nga mpenza nayebi te soki noki osala eloko ya ndenge wana ata ezala ndenge nini po bino bozokanisa baoyo bozolobele parseke boza na bamari siko biso toza na mibali te toza na mibali ma eza likambo ya mobali te eza likambo ya ate ya pose eza mabe makasi tozolobela ateabadeo tozolobela acte y posé eza mabe place nde eza na priso ilfout <coughs> akota <se o> priso mwana mwasi <coughs> wana omoni masongeoyo osali masone oyo osali na suka yango e ekotisa yo prison oliiaga bandeko massonge oyo osali na suka ilfo okotisa yo prison masonge oyo oh, owangani -oh, -oh, ozalaki na mbeli te mbeli emonani olobmobali <coughs> na azalaki na kati ya ndako te mobali ayoamonai na dxime vido olobi obongisaki tlfoneyango aaozotindela bato bali soi elakisi nyonso oy olobaki eza masone soi tsiafiadice aritsoiaaa ok nanga bavideo wana na nakotala bino ana miso boyele e <coughs> bo si oloba bo onske lafida rité etla rimiel obandaki oosa emonanimenza ba w ezambalaooyaolmwa eabala oo t olndae yaai eza mbala liboso soki osalakaango na bafi ebele na lopango na bino f bavriie be bibembeza bosiibondana ti lono bo bandeko nanga oyo oh, bazoloba oh, te asimbaki mobali ya bato bandeko nanga tozokondane makambo ya mobali te motu mpo aboyi teke alingaki mobali ya bato toboyango te mi to lactke michel aposé cet eh? actlaki econdanable lacteke michel aposé antoukas aekxageraki babetaka motu ifle oyebisi ekende longo awa mpe koyaka mpe lisusu awa te mai oyo wana ezalaki fil nazomitunaaza aza na are kè, nini mwana mwasi wana ya libende mpo ndenge fi wana aleli lafile pleure lafile demande pardon necesse pas àdemande pardon elesuplie si ladame oza na are nini mama aja, ok, yo moto oza na bana fi wana aokozana âge ya bana nayoprieoznabana mikolo bz ok, ba fot eza ya fi te eza ya mobali na yo bino nyonso oboni place na bino ez aalobakiyangona vidoyao a bno so, ez a ana prizo yato te ple na bino eza na maala menza na maanyo na, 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 na e mobali na, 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 na yo sesiri bo bo, e, boza na kati ya ba, basianse ouculte moko boye epui bosalaango na bafi ebele mpo modeleoyo boanranjaki bo, yango emonanikebosalakango bosala yango na bafii ebele biso moso tozal na mibali na bandaku me nakoki osala motu bongo te mpo na mobali mpo anini nakosololana mobali na ngana ndako pokwanalobaka toutle temps kebamama eloko oyo oleki kotika eza te soki omona eloko ezosimba te okoki okufa pamba otiki ti otiki okoki koboma bato te mpo na mobali melafi wana arateliwa nzambe alingi ye epi nainge naye biso eloko mo moko michel eza na bato misusu basimba bango te omoni makila afi wana ndenge esali yo okota makala naza sire modelo y osalaki aktio nayo wana emonanike osalakango po motu lokola anga basimbisi nga mbeli na osimba ango naobanda olenga mbeli na naosimba ango ndeni onatia mutu mponamobltmponmobalit mbnalongola namwasi blamba ndenge nini anai nasala ango te mpona mobali biso so toza na mibaliezattoz na mbali te toza na mibali ma bat oyo bazolobela michel botika biloko wana acte apoze biso tozokondane nde ate mwa jekondanelake la feme apoze eza mabe mabemabe ma aza na place na libanda te place ne eza na prison na ye na toni na bandeko ne nyonso bazalaki na kati ya ndako ne wana place na bango eza na prison nokondana lacte mesamis nokondana acte tozokondane teke oyo aza mwasi ya boyeboyoboyo histware wana elekilekileki eleki, eleki. na suka ayaki koekxagere ondanace asalaki michel asalaki eza malamu te mpo na ye secomesi ekokaki te aleki mpenza na chane mpenza ya, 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 ya munene oyo emissio ya mamalamarno tut tala pour no la, na, pou mantir encore don abakisi likolo ya, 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 ya kiasasin ki, ki na ye na kicriminel na ye abakisi su massonge okeza biloko asalaka mama yaplaceeoyo ezali na priso

obomana mpona mibali eza kutu na baculture mosusu bamlma okenadubykokutabasikte a ndako moko eh? egosme nini tozalaka nayango saselegsm yo balobaa ese probleme ezali mobali n aza fidele te ondane mobali nayo eza mwanabatu te nga mobali na ngai sndenakosola ndi na mobali nangai soki pesimbite toabwani Non, et puis la fille c'est c'est une petite fille. Okozala moana yo mama. Hein En tout cas moi on oh, savait que akobaksa yango wana okosaki biso oyoko kosabi so encore dimanche. Tu passais les dimanche dans une émission pour nous mentir. C'est comme si l'acte que toi tu as posé ça ne suffisait pas. Oyako baksa biso mensonge du sous du colon. Nyo solo bakezalu kota vidéo yango ne bimi ozana nambeli na mabok mo no yango wana yo wana mona na kata

Que, oza, oza trop dangereuse oza danger pour toute une communauté voilà yo na mobali na yo eza yo moko tyo na mobali na yo na bandeko no naoy bazalaki wana ifat bozala pini po biso topema merci boaku bandeko na ngai eloko nalingi na bakisaka yango wana mama, mama wana mama michel akɔta prison afuta eloko asalaki voilà merci bandeko